héritier mesane koyede on a aidé manike le leçon héritier someli mutu et bon billet il doit na vie o héritier someli manike mais non il y a ça mutel do c'était peur aux ala muta sukate eti biso boye na lati nanu ba engagé manike et puis na yebi pe place manike azala engagé adebi ba secret soki ba communicateur bi ba communicateur héritier so bo sakani do ko sukola héritier de A à Z te ba jona ku te za ba héritier moi ba jona ba eba na ba secret on ba eba ni bango na bango sa ba héritier non on a vraiment serre à taper à côté. MJTV, vitesse wapi. Abonnez-vous. Salut la famille et bienvenue dans ce nouveau numéro de notre émission. Oh, bonjour à tous nos abonnés à MJ Télévision, Mami Wanja. Là, je salue directement la première dame d'Orléans, Madame Mami Wanja Moté, ma papa Misha. Et pourquoi pas aussi saluer Major Peck, Nakatia Poussé, Dissiko Ozali Bambote et Belé. Très chers internautes, Toebi Kemikolo, vraiment, réseaux sociaux, Eza Ekoïna, parce que l'actualité, Eza Ebele. Côté artiste et musicien, Kofi Olomide, dimanche au 20 octobre, à cause se produire na Hilton Hotel. Droit d'entrée est à $100. Donc, Kofi Olomide à cause de la wana, pour na cause se pédisca ba profil, cause se pédisca ba profiette, c'est ba diva nyonso. Côté artiste et musicien, Héritier Watanabe, le 8 novembre, à cause se produire na Belgique. Le 8 novembre que se produit en Belgique parce que Batuboloba qui trop pour héritier Watanabe, les musiciens Bakini, ceci, cela. Donc jusque-là, nous vraiment, n'a preuve mon côté où ils ont consommé que les musiciens héritier Watanabe, Bakimaki. Mais dans le cas de l'émission, on a dit qu'on a dit aux ça là. Tokoyamba moko ya balobeli ya la team Wata, je crois boye bien tout à ça mon représenté. Naye vraiment des akoyebisa biso ba actualité to ba nouvelle ya orchestre la team Wata ya Héritier Watanabe exaucé so za d'accord ngo ko fongwa déjà plateau pour na pesa invité na ngambote mbote na baspirita so la vie est place bazar vraiment Nicolo Kezara na la scène musicale tout l'actualité la scène musicale est maman nous c'est tout le monde dans la scène musicale basina mobali babunda bakene internet nito sala bakene internet et la scène musicale eboti makambo Héritier meme ba ministère na poto ba ministère lelo bakini Héritier azongi na ba ministère ndambu orchestre na biso batu bakoyi kokima te po biloko batu balukaka biso tozana donc moni visa o batu balukaka biso siko tozana na ebele ya ba 5 ans ba 3 ans ba 4 ans donc eza eloko te orchestre na biso batu bakoyi kokima te batu nyonso bakoya au grand complet mais maman eza mamamité donc nyonso eza la scène musicale ti lelo ezocontinue succès na po lelo batu po omona baémission wani bapesi mwinda ezanga charge eloko boye ezanga boye nyonso na scène musicale ngai nde ye te mipale biso nde bayeba kili yanyamanga basorti nyonso na déconfité bango mo bayebisi banini donc alors merci vraiment na baspirituel na oyo basalaki donc elingi kolakisa ke totorino vraiment moto na kindaza malgré les 8 oyo vraiment nayebi ke na dox na Bruxelles wana batu tout balinga Héritier Wata eza nango à 55 € et puis 75 €. Donc batu tout vraiment les 8 oyo vraiment tozala wana esala bien makasi
tous on a mon sima par rapport à scène musicale parce que la scène musicale est silité et ça toujours pour continuer dans l'actualité. Tout le belana nous a fait muinda owera a pesaki héritier Watanabe et Nikoloba ni quelque part rien pas. Nous avons noté que wera son a zappé papa mabe azo créé kaka polémique parce que dans concert il y a fait rigoler Adidas Arena azaki absent. Nous sommes le quoi mona qui Kofi a qui concert Adidas Arena yoyepe a bete ba négocier qui n'est héritier qu'il faut appeler Nazala qu'on appelle ça au muinda qu'on a qui ça fait remonter ma passe. Non bon négocier l'héritier pourquoi l'héritier n'est à Bengisaki où est son pied de la forêt. Ba négocier ça les comme négociation moi na Bengisi papa na et ça quand même na cadre ba valeur. Donc yango mo nazolo ba ke to matato kita nanu la scène musicale et silité. Donc batu ba comment raisonner na mama na bango bazolo ka basala to bengisi ndenge nini to salela ngo ndenge nini to zonga ndenge nini donc alors que tout bon sala donc vraiment tali biso o eta la biso za ke le meilleur o go gapé ça na Igwe de la forêt puis na Latino Wata. Et problème il n'est pas s'est passé entre Maniké et héritier Watanabe parce que bisognon se tombe na Maniké deuxième voyage na héritier de mutoa eda qui est pour azwa billet sombela qui est billet et je crois ba voyage qui ensemble un héritier to mona qui nabilili mais le lobo Maniké abaluke l'héritier a commis une guerre na héritier problème en ezani mon boy Lucie Cornelia la spiritas ma biso Hervé Zama l'empire batata moi c'est pas na besoin respecter héritier bon mon solano de mikata tanga wisi lola mikata loso héritier na Maniké ba vous en a problème métier Maniké héritier bon vous en a problème héritier mais ça n'est ko aider on a aidé Maniké le leçon héritier sommeli mutu et bon billet il doit na vie o héritier sommeli Maniké mais non il y a ça mutel do c'était peur aux ala mutation kate ba nous sommela na bangoka et ça na mama mokili héritier tindama kwa ida na et c'est le côté donc oh non son na net biso boye na lati nanu ba engagement Maniké et puis na yebi pe place Maniké azala engagé mais des aggravités c'est Maniké celui ba ozo tant que sur na goga paza congolais babi maeninga na pamba te Maniké ba mission baza ebele mais ye azaka ko attaquer petit abebi ba secret soki ba communicateur bi ba communicateur héritier so bo sakani donc ko sukola héritier de A à Z et ba jona ku teza ba héritier moi ba jona ba eba ba secret on ba eba bango na bango ça ba héritier non on a vraiment sert à taper à côté on a ça ba héritier et puis héritier sangana bisangana sangana goga salara o eza objectif ya boulot na ye ba dudu mapembeli nyoko atembe ba Charlie Kabe ya wetu donc ba mwana nyonso o ba oluba wana eta la biso te et ça la biso eloko te yango na solo ba ke tina on so anu na obi ke scène musicale ezaka déjà suite à mambo yo ainsi sur ba scène musicale te ne mambo ezobi sur ba scène musicale te ne mambo ezobi bato belé pe belé ba uto obeta dans scène musicale et matsa bato be mafuta yaliwa bato belé pe ba uto obeta na poto au moins ba beta na concert pe bato bayaki les instances à tout timo ya lelo ilala na ngope ka bongo ya ti ba oluka pe ba bandela ba mama na bango mususu mo biso zaka na mama na biso wata sala bango wata lo ba to sala ga mama na biso to sala et en plus toujours faire avancer mon tour et puis toujours mettre à concert mon robot oh ils a pas même un publicité un mois la salle il y a 1400 places assises concert le 8 novembre il y a le 8 novembre donc billetterie déjà je crois là il faut moi déjà les autres oh il faut moi déjà donc et ça gravité les 8 les autres sur les 15 na les 8 dans les cas ok banampia ke c'est pas dit que ceux qui scène musicale héritier à ceux qui plein concert au pays à les 8 ça plein l'impossible n'est pas beau siko zela na yampaka bino bokumisaka scène musicale bati bayaki mais tandis que na ba image tout omonaka batiaka ba rideau
batu bazalaki la moitié ya salle wana ya scène musicale. Eloko yango ya bien namoni ozala mwa mayele eloko yango mna bien nayebi ke batutu vraiment tout oboya totsa barido ya rouge botie barido ya rouge obomona bien déjà pas sikoyo na héritier kotondisa vraiment salle namoni bina po barido ya noir baomona bien te sikoyo barido ya rouge toko botie barido ya rouge soki bolingi ya rouge te boponi ya rouge na rose couleur oboli donc tokotia yango mpo boseki omoni bamama nyonso baoya nango eza nango bamama biso okoki kolanda te po omoni na salle nyonso baprotegeaka oyo nyonso eza chere tokenda meme mosusu baplace mosusu toki oluwe basalle de fete eya mosusu ekóma mpe ebemi mais na format ebembe bayebisa bino bomoni ya bosimba te donc eza babiloko moko boye oyo ke bana yango nao bayaka na bafoto wana ezalaki o bakangi dra basali boye rido bon eza juste bato bazalaki wana oyo bazalaki wana sur place na kati ya scène musicale bato afere boya na koma même lelo so efere egola abeti concert omona babino bato héritier bokota mpe concert wana pareil aussi mpona héritier oyo atanda biso abeti concert bato afali bakoya e bato afere mpe baoya parce que héritier aza na fanatique moke basécuritage oza moke makasi nalobi classe nyonso omona classe économique ya mboka oyo baya bafanatique héritier wana sengo yo maintenant solanga o ce qui est vrai classe économique nyonso baya bafanatique héritier classe économique nyonso mona donc biso oza business class donc eza mnake omoi na avion nde ezala bato basokisoki batike parceke na business eza mna nde latine eza keso oyebi na latine odécouvrir oyebike concert oyo touti obete basénateur bakei bapdg ya basociété bakei nayebi soki todéplace ye motu ekoma nde vacances parlementaire bato na badéplace bayi tala sikoyo bo tala biloko namoni okese wana eya na bamama moko boye eza ya sika bien sûr tokoki kozwa yango lelo bacomparaison mosusu oyo ezosalama eza kaka fanatique nie moko po lelo neti motu nyonso akokompare Shark na Vita te so omoni Shark Vita so omoni Vita aza kose compare na Shark donc c'est galengi. Le 8 novembre, Héritier Watanabe a kobeta lisusu na poto na Belgique na yebi te so ezala na ville nini na Dox na Bruxelles abeta na Bruxelles. Héritier Watanabe a kose produire kuna mais na makambo ekomeli Héritier na ndenge nungu epanzani kisasa mono mokino mbaki Héritier ba musicien ba kimie yampaka bino bato nango tikali oyo nano Héritier amemi na poto te bozobanga te Héritier pe aza na confiance bino te po akoyote kobanga te so na memi ba oyo lobi pe bango pe baokima na ozonga ngamo matoko kutu okamusi yo lelo bananga mama musi yo bananga oka mamba poto bokese monsieur essaye ba 18 ans 19 ans basi bakenda po ba mema nani oloba nanga te ndeni bino ntango boye esali boye comme ça na biso te mamba lobi eza ya lokuta omwe mamba bapoto wana epa Héritier ezeloyi te omoni ye ezaka lelo ti bokoma 12 heures bosilani yata bamusicien bakimi nyonso elobi eloko musicien mpe akoki kokima te mpe akokimaka te parce que ata musicien akimi ebo oyo oyebi te ke non oyebaka Fer akima na Londres. Ah bon? Fer akima na Londres. Oh lelo bakumisaka o soki mobondo akima na Londres. Yo so tengo mwa Fer eto mona. Eh na pesi exemple. Oh même exemple kitoko ebomi bato bayebaka yango wana. Tango siko bino bozolula kaka te bolo baba musicien Héritier bakimi so na moi ici un exemple moko grand frère oyo ya wenge musique à maison mère ya Nyama Makanda wera son de la forêt akima na Londres et bon siko bon so mona bato moki akimi mabe nango
pesa un exemple mabe na on a mabe na ngote wasoni nde mtelo eza na soni na ufa PDG Mani Mwindo ingénieur Marabo Indi Vwandi eza nango na soni te eza mambo tozoloba eza makambo oyo eza vrai omoni lelo nde toza boye tokomoninga tomema piste kaka ma musique oyo tofinga ok kofinga eza nango na ntina tomwene na boye nana mafinga oyo esali lelo me naomona utilité nango te nazomonisa bato kaka te mambo oyo ya bien biso tosali okoboya neti na nini yo tala scène musicale te concert de pe bandaki depuis libanda mibale ti bato kokota pole na pole yango mpe papa moneka te wapesaka pole yango papa apesa ye mpe kaka pole na pole todiskute te soki oza grand pesa le meilleur na yo ke toya koswana nasona esalami Jaël Chaud, si ça pardon, si ça réponse. Bon, Jaël Chaud soit à côté. Oui, il pas faire partie parce que Jaël Chaud dit ça que avec il y a où tu es là, mais difficile et na être difficile en famille tout pas parce que nous n'a pas bakati mais sangwese panzani Jaël babongisi na wata Jaël azo zonge pas héritier. Héritier azobanga te koyamba mutu abongo o epa fali tout pakuna na être a créé ba problème a lutisi a justi fali problème na batu nyonso e koya si c'est pas héritier le héritier vraiment azobanga te aza d'accord na retour à Jaël yango moni ba orchestre nyonso eza mosusu babanga la et puis babanga babanga ki par rapport à quoi peut-être pour aider les héritiers ya zarakoche toke kwa yebi kosola on alina tunelo yo mutu so oza nini ya mutu na mutu mubo etale héritier ça et bon ennemi na ennemi na bato biso oza un problème ya mutu te et puis pe héritier aza na besoin ya bacommunicateur baya kofinga te ngamona zalaka mais Jaël c'est quoi afinga et bon eloko nini oyo ezoprouve bino ke Jaël akoti latine ezolakisa déjà selon badire na ye na basortie médiatique na ye osentir déjà ke oyo akomi kovise epai ya héritier ekoki kozala pensé ya se po ye moko mpe héritier azalwa yesu aboyaka bato na bato nyonso na biso nyonso bato mabe toya na mikumba na biso comprendre goga aboyaka motu te biso nyonso toya na mikumba nalingi nesumaka ofinga te omebonde na osola no boyenga na ofingama mpona moni oko changer namoi mpe ampaka changer par rapport ntango ozalaka kuna na sikoyo mwa changement okomosonie langage na yo oyo balobaka baburike mai ntango obizo baburike ofingi mpe kadija nalobi oyo eza vrai po yo moko po remarke ke nafingaka lisusu te nalobaka oyo ezali information ya orchestre na biso siko wana nyonso mabe oyebi ye bino mosusu me bino bapanzisa motu bomema maere bino bato bomema maere tozomema bino tozomema bato na erreur koma bino bato tozomema ebele na erreur lelo oyo mami ilela apesi avec tout le respect kasi mami ilela avoyagaka na orchestre nyonso maintenant nayoka bapakola ye biso bato oliake na orchestre nyonso akoza auta ye na yo so esenga semaine wana okenda motu watini pourquoi pas bapakolaki biso bato mais nyonso ye ezosani eyaka mpo na musike eya nde sikoyo biso eya tumi yaka fulex nayebike herve zanga lempera donc eza ke biso moko tozoyeba nini ya kosala te esika biso toya lelo na latine tokutana na bato molokwa baprésident belgique bukor eza mna balandelaka émission ya moto tokutana na baxavier lopez bamama régine lunga eza mnake ntango osala émission ko yebake balandelaka mama nyonso oyo olobaka lelo bachaîne mosusu biso olekaka te mpona bachaîne bakoteri kekoza mno kobenga ndeni ya oleka nayebi ke ntango naoke koleke pa nao temps fort oya ota mingi ya makambo nga nalobi napesa itanke donc oyaka na temps fort moko oyo ekoluka parti ya kan oyo ozala mais alors
Goga azana ya mutunyoso Goga aza sans particule azara motema malamu asola na mutunyoso bien yango monique lelo musique ya Goga et puis yeba que concert tozo beta na Belgique eza demande ya fanatique bamona ke bayoki mi ange c'est que tout ça a besoin d'un ange. Voilà. Faut fanatique à 5. Et le 8 novembre, organisation Zole Kandengeni, ba préparatif ya concert on a Isali Ndengeni parce que si on a posé question oyo, eza pour scène musicale na mona kindengeni ni boza qui déterminer ndeni ni bobanda ki ko préparer vraiment na motema moko. Mais oyo neti te. O pesa na motema moko. Eza nango sale eza maison mona na tete o mona ngote eza nango sale eza mukie 1400 personnes assises et ya mukie to ko ko ki pona héritier pona mutunyo so pete ka pona héritier eza ba musu bazana pe na ba okeso buganga ya minene babeta basala ba 500 personnes na tete eza ka esika caché auditeur à miser mbongo na fanatique azali na besoin ayoka mi ange mi démon azali na besoin ayoka chemin de la gloire voilà yango to obetela ba fanatique na biso chemin de la gloire na nenga mabete ba vrai kinga bo vraiment na ebike Jéris Sukolo aba ozala na Gisèle Zipilo ba tutu ba kipo ba vraiment ba Jublek na ebike ba tutu vraiment na ebike et puis sans que vous soyez après nous sommes tous par stade de martyrs. Et bozon à la stade de martyrs à Liboso Moutinho sort azaiki dessus abaki héritier qui makele la qui mon encore que à côté de sa stade héritier à côté de sa stade héritier à okisi bana wenge soni. Bongo deuxième fois sur 2025 au baki héritier au stade des martyrs. Et bon héritier na mati lokumwa bana wenge oyi. Bozolo bangote. Michamulo. Donc joyeux anniversaire à toi maître Giga Kitadi, maître Gelor Kitadi. Ne azong si lokumwa bana wenge. Oh lelo koma la main noire à saboter main noire. Mwana wenge nyonso mukolo azana eseni. Mwana wenge nyonso azana eseni. Bon wana boloba yango te. Wana mabe mwana wenge azana esengo pona concert ni. Et l'ongwa Didas Arena comme sous pona scène musicale. Ah bon ça c'est là yo. Donc mwana wenge ozala na esengo pona nini? Pona Didas Arena te mais pona scène musicale. Et logo yo zoluba. Bon si ko scène musicale pesani. Nyoso Adidas Arena eza scène musicale pesani zo mona ngote. Sans na lobeli tozongi si esengo parce que mawe kotaki na kan ya wenge pona cause ya visa. Ah oui, oui. Asali effort ya kozomisa esengo wana na kan ya wenge pona visa. Dans d'autres termes, ngo baki héritier asali esengo pona kozongisa makambo ya visa. Donc quelque part ngo baki héritier afungweli pe porte, afungweli pe report apese moi accès mo pona visa. Si quand on fungweli les portes faut ba yeba pe okoni na utang baza pe na CG le wachali ubeni. Et puis orchestre fait un compte bancaire. Yonzini vraiment orchestre fait rigola jet set et un compte bancaire nango moko te ezala yé moko ndako iko za na compte bancaire mais orchestre te il y a problème d'organisation il y a problème d'organisation donc mbongo ya société privé te que osenga ko kundi te donc mbongo ya société au biso toza na niveau wana lakini za niveau ya bambongo ya société. Ce qui s'agit lelo au reprocher Maniké par rapport à ba propos nyonso azo tenir pour na Maniké mukolo na ngana ko tenir yeni. Moi muké pas reprocher mukolo comme mukolo pe a ko reprocher moi muké. Na niveau wana ti. Maniké mukolo na ngana reprocher. Donc otiki e bongo. Et bon, il y a tant un homme la vidéo on est dans la place famille. Allo bané ma bepo na wata, a touché na e, a bimisa na e ba vérité cachée nyonso. Ba vérité cachée. Net yani. Vérité cachée zarate, biso no soto ebi wata zo diplôme.
est-ce que nakosi vérité caché ka yango wana biso nyonso mpe toyebi ke balidere mosusu baza na badiplôme te nayebi te soki mama oloba na bandi liboma uno donc biso nyonso toyebi wata azwa diplôme na yo otala yango parce que manika azobeta ka steta binga na kosokola wata parce que naza na basekret ye fo basola na adeba ye fo basola na adeba nzamba banda ye fo basola na adeba ya paka toke malembe na suka émission na biso le 8 novembre invité wa Canada akose produire na Bruxelles bapanzisa bosola pene éviter na respecter bomo sola mabe bokoma bino ka boye bo bani na bino bomone hérité c'est bon malgré que ça mwana suka ya libota OK papa lingaka mingi mais faut moko boye kosola ka na respect non to respecta que déjà to respecta oui wenye nyonso ba mo olela lelo bazui courage à visa courage et puis pe totala so ba ozwango bazwa te pourquoi you arena mtoke beta you arena bazanga visa ba ozwa parce que baza assuré malam assuré za na monoko te tina okoma hein assuré za na monoko te tina okoma bon biso ba omoni ma nyonso ba to calculer et tala biso te ce kato sisi na docs na biso na Bruxelles le 8 to anokanga bisaka na biso OK saison nango ale toye na badate na biso na ane wana mususu ya OK c'est le monango lisusu a poto mais ebele ba olela ba spiritas bazolanda yo na ebite soko kozala na mwa liloba okoki koloba na bango par rapport ya concert au munene ezali na le 8 novembre kutu mingi lisusu toto bimsa clip Rombox donc mingi Rombox on peut na omona ngo inaperci faut moni siko mamango donc bino boyana ba style monde ba mamu bateka na correct soit ça zuma kopo na ti amelia la li depuis la laki ba mola mseka kilia ala muka tali a pesi donc nazo e bati mambuzo sana donc Rombox c'est ça on a vraiment na vie que parce que tas nyonso to consommer Rombox c'est un meilleur clip et puis hériter ça la qualité ya ba clip ya bien et puis vraiment to consommer et pendant le 8 novembre le 8 novembre écoute ça nango obligation donc les gens qui fanatique ndé asengi goga azana besoin ayoka bébé chemin en live bayoka ba citoyen de la ville bayoka ba Rombox bayoka ba nzembo ebele baoya koyoka ngo jour wana po bazali na besoin nango po jour wana 2h30 bato batikala ye na soif bazali vraiment na besoin bayoka la bonne musique malgré bon baoyoka ngo kaka le 8 oyo vraiment nayebi ke type bokana temps additionnel à faire des millions bato tout vraiment et puis mon pasteur Jojo Kamani Chipina Big John et puis bato tout Rodrigue Kipanza Maître Cédé Alamba, Maître Donichou, tout vraiment, Maître Roma, là ça vraiment la piste tout. Mais avec tout bas à la vraiment assurance et puis et pas wata. Et là la réalité monsieur ça ça ya olobate. Biso sambara na chomu. Ce va bêter le papa va otani yo. Code kiliki. Et mamba code mamba niki. Oh, et botala. Sozo solanga ko solanga mamba ba code hein? Solana ngote monikala na 98 tu ande ulala bisika basula na ba téléphone na ba photo déjà chez nous vous avez na ba photo na 84 donc maman miki on est à maman soza maman miki ya moi to sula maman musique ya na normal boga zo sala o il faut sala pour les loto lukaka ke toto mula lokumu ya musique to mona pe fali pour pas outil maman na yewana to moni mukunza mboka na Macron bandal c'est Paris ça va parce que tobo ya ndeni mutu azosa mambo eza pire tobo ya yango pona net ni tobo yango ko bino bolingana bino tobo yango to ni mango kaka na mona pe bande ona biso ape ba to beta spinte to ni mango kaka
Yombe, à comme on a un bâtiment, pas ça, un bâtiment, ça n'a pas de sens. Il fallait na réunir ba obeta participer baba anamong siko yo ye falu ka bato babeta emani be emo batiana ya paka to komi vraiment na suka je crois au fait que les gens mabanga na yo message na yo et yo kani donc chers internautes to komi na suka émission na biso rendez-vous zaka moko le 8 novembre avec Héritier Watanabe na kati ya Belgique Héritier Alobi na kati ya salle d'Ox na kati ya Bruxelles Héritier Watanabe babi oyo bomonaki na scène musicale awa na Dox le 8 novembre na Bruxelles boko vivre en gros siko to za sans invité pour soit qui bat pour cette possible ko invité donc et soit qui bat malgré sans invité mon machine a biso alta donc et soit qui bat neni ni wera yaki neni ibina fila yaki siko vraiment au fait ces armes que mon konzamboka to linze mboboy babeteli binom mon konzamboka to linze tutu filobe to linze mboboy tutu tisekedi babeteli binom mon konzamboka to linze botara mon konzamboka hérité bête. Merci beaucoup Yampaka, merci à la première dame d'Orléans, Madame Mami Wanjamote, ma papa Misha, merci na exaucé au Azaki derrière la caméra, merci Nabi Onyon Sobolanda qui émission Oyo, Yona no s'abonner na chaîne Ote, occasion en ya pour s'abonner, ya pour aimer, pour commenter, pour partager ma vidéo na biso et pour n'aller l'autre, ce qui y a wa, to kutani prochainement pour un nouveau numéro ya émission na biso. Bye.